te plaît, parce que naobenga maître Yuri mpe azoyamba te. Asali su deuxième lien wana, namoni asali deuxième lien lisusu par rapport à makambo wana. Bakotisi bakombo, atie bamama bango, bakoko, babana, aprécise makasi mpenza. Ebimi ka nzela ngai nayebisi, parce que ngai nayebi famille biomoni. Soki moyen ezali, pardon, botaka ngai na Congo. Moni yaki nango likolo makasi. Fally mpe efalaki asalaka lokola makambo azozwa na nzela, azokangisa. Eza neti neti te, ye mpe ayaki na mambo tout droit na deuxième lien. Soki moyen eza, pardon, solola na ye, asupprime yango, alongola yango na YouTube avant bato bakopie, ecréer nga baproblème na ndenge akini. Yo oyebi bango na ndenge akini mpenza, ecréer nga problème. Pardon, mpo nazobenga maître Yuri, azoyamba te. Ntina WhatsApp na obengi, azoyamba te. Donc nayebi ke yo ozalaka na, s'il te plaît, heure nyonso ozozwa na telefone, ye te asupprime, alongola, soit abandela montage. Bakota bapasseport wana, azorépondre bien, mais kote ya kofinga bakoko, bamama, talaka nga nazalaka kote oyo na Afrique. S'il te plaît, maître, tala nde nabe nasuki na kati na pongi. Avant poste yango, efalaki atindela nga natala. Ye nazobengi ye mpo aide nga, au contraire abakiseli nga lisusu problème. Nanu ku bato ya bapage bakopi yango te. S'il te plaît, ameka na kolongola yango, aretire na explique, abandela ata montage. Pardon, mpo soki ka bato bakopie, batindeli mwana wana, mwana wana opeke bacable, oya oposte babilo na nga to banini, mpo oyeba kaka makambo oyo sir sir oseki Karine.